Ozomona te force ya banoko ezovide. Fo batika force wana mpo kota Nice omoni mboka wana. Eh, noko nga na ni herbivore, suka na ni herbivore. Omoni avandi awa ni herbivore. Plaisir de recevoir José de London, de Londres. Ndeni ouais. Sida ya bilele. Deux fois te. Ozo continuer kaka na maladi yango. Kasi yango badayaka nango. Soki na nga natuna question moko. Yo ndimaki sida bilele. Ben ouais. Okondima mpe ke sida mpe ezwa yo. Bon, wana eza makambo ya correctie, mais oyo eza makambo ya formulaire. Ozo comprendre? Sidonie oyo to parlementaire ezarias ya formulaire, mais oyo parlementaire ya correctie. Te, wana tuni te, soki oyeba biso ozwa mpe wala sikoyo ondima. Te, bo wana nakozwa yango su te mpo nakendaka su libanda te. C'est-à-dire? Donc wana eza babiloko ya bakuru dimba, bato ya bakuru dimba nde moto bako récupérer mpo nga déjà natya fini le stress. Donc yebisa biso nano. Ouais, papa. Du fait que nde bovandaka na poto, boperdra nini na public na bino ezalaka awa? Te, toperda rien mpo tozalaka na bango na communication tout le temps. Internet efacilita baaffaire. Soki omoni avant na ye, avant public, je pense pas que tu parleras avec tout ce public na internet. Je parle na te na baproduction na bino bonosala. Yango wana nga nazwaki idéologie, nasalaki label. Avant 2 semaines naya, na invitaki Mister Siatula, na invitaki Lipati, na invitaki Meta, na invitaki Devos, na invitaki Caleb, na invitaki Invité bango wapi? Na Suisse. Donc moyen nalekisa yango eza te. Je crois ekoleka na émission ya Lumba Bau, mpo ye mpe azalaki invité comme journaliste na nga à partir ya Suisse. Bato tozalaki na bango. C'est ça la raison pour laquelle le beau tient la télévision. Non, on a besoin des images. Avant na télévision eza image. Avant natya na télévision, nasololaki na Nana Takaza oyo ayesepelisa ye nde moto asolola. Takaza. Ouais, ça me rappelle Singama Tembele. Ouais. Je crois c'est eza nini mwa sika. Nani asali mayonnaise. Si si, ouais. Je retrouve Fifi Siwaston, la bella. Na bakanto bango tu, ouais, voilà. Moni moni mwa bien basali. Allez-y, ouais. Donc lokola nasignaki na Nana, avant na banda kodiffuser yango nanu, nga lokola ye moto abimisaki mpe mwa de la patria, mwa liberté provisoire abemba azwaki mwa Dimitri, donc ye fa nuance yango nano. Après natuni yo première question sur sida bilela, sida ya maladi frustre mwa moke. Non te, mo sikoyo tozwi mwa nuance ya Nord Kivu, mwa skantusi sikoyo na ndenge ya Nord Kivu. Sikoyo parlementaire na ndenge ya Brita Ndela te, mwa skantusi sikoyo na ndenge ya Nord Kivu. Ya Nord Kivu ya rade. Kasi yango ozomona mpena neti malembe chante, okenda oka malembe chante. Artiste comédien, c'est normal. Ozo comprendre? À part ça, sikoyo masolo nini oyeli biso na Kini? Donc emoni bapeti na tika bainvitai bango. Si, si. Anse bozalaka kutu heure nyonso. Non, bango baa na bela na bala duchesse, nga na Switzerland na Zwezwe, mais anytime na Chombokila. Bobengaki nga bino. Voilà, wana toalaki na Panama, toalaki na spectacle moko, alaki journée mondiale ya France. Balaki ezalaki un certain mardi, toalaki na production. Nakendaki lundi, tokutani, tose produire mardi, mercredi nazongi, un temps tanta vendredi. Comprendre, bango kutu balingai basala mwa daichu, mais na ndenge ale Nzambe ya baloteli bangolo un temps erupe. Ozo comprendre? Erupaki bango quoi. Donc tozalaka ensemble lokola nga nakenda nord na méchant na nganzi. Yango esalaka kaka mono konti eloko ya kosala ya te, ba nakoti Panama, eloko ya kosala eza te, ba nake Italie, méchant kaka bonaki etala na nga bagabin tokodi moto Japon egumbamelaka na Allemagne, donc na fashaka. Ezoboma mosala na yo. Non, sikoyo nakendaka kaka kotala bato te, nakendaka nde baproduction na bafête. Tu mets en premier lieu, olobi ke okenda kotala intel, okenda kotala intel. Nakendaka na bamboka na bango, bamboka ya bato wana nazotanga na mboka mona na aire mosusu nde naye mpo na ye mpe na délégation ya bato basoutenaka nga na Suisse, bamasa nga lokola bapapi James, le plafond de Genève, bastrid Mulenda, poitrine électrique, baale Django, le roi de Chicago. Toza na bango na mboka oyo balandi ke no moto na biso tokosoutenir. Ozomona bapharaon te avec méchant craka na face mpo na tiki mo espace, bayuma balingi bamona neti oyo bamanganana oyo sida bilele. Biso moto epolaki, non, biso moto okotisa idéologie. Tu as une première avec des gens. Eyebana ndeni nga moto nasala bato tu. Mais je peux te dire, okotisa motu moko boye awa, bon, mo problème na ye. Akofukama, acomprendre ke non, oyo grand prêtre. Yo moko omona pena. Defaka ye bilamba, opesala te. Te, nga naza kodefaka mpa bave king, mpa bave Defao. Nga bagrand prêtre naza koke defa. So nake defa mpa ve king te, nake defa mpa général Defao. Bavie na nga naza koke defla mona mai ka ya bazengebeni bo rien. Soki otuni masa na nga Arima Toshima, ayebi na idéologie bana yango. Na profite, napesa bana ntango bango mpena bavimbisaka zolo zina. Naza na Tanzanie awa mpo bayembeli nga mpe chant direct ya Tanzanie pa Bienvenu Masudi. Suka na chant, apesi nga conseil na néglige bana te, natindaka bana ntiki. Donc bana ntango naza toujours, toujours na bienvenu. Otinda wana, onéglige bana bana. Mais yo oyebi ka nde bajugeaka biso te. José de Londres, lokwa bamonaka figure ya formulaire, bato babulaka te, ti esalaka te. Or ke na Kurudimba grai ndusa oyo king atikeli biso, donc te ti fo esalaka. Bato bazomona mpo biso toya de masolo. Mobali na mwasi. Non, toza personne na personnage. Ah, na minute oyo naza personne mobali ye moko te. Wana masolo na bango, bamonanga kuna ti. Ambiancer cette émission. José de Londres est là également. Je vois la présence de mon ami Yorobo, le sauveur, à qui je dis bonjour. Merci de venir donc à cette émission Succès des Stars. Alors, José de Londres, baotala yo, yoza Sida Bilele, Nzambe ba DJ azotala yo, DJ Rissel. Oh, mutu na nga ti. Ah, Nayokaki mwa tournesol moko ya bakota ngambu, si azonga déjà. Asa zongi, aye koinstaller, koinstaller ku makambo Ah, ebele. Wana mutu na biso ya eloko te, DJ. Ntango tozalaka zalaka, ye azongisaka mpe matadi Une bayo. deuxième personne à Otalayo, c'est mon confrère, mon excellent confrère, l'excellence qui compte, Charlie Prince, à Otalayo, toi, il est à Luanda. Charlie Prince aza esprit mabe, mpo ntango nalaki na Nord Kivu, na Tsombokila, toza parlementaire. Donc normalement efali nasalisa conférence de presse, ye nde efala organise yango. Donc grâce a ye, ndenge azalaki te, nta bafere esalami te. Donc akotisi nga mfulu, Charlie Prince. Donc na ofundeka pa Astrid Mulenda, comprendre ke no baplan to bayelaki, tozonga nango. D'accord. Alors, tolobela likambo ya double. Tolobela likambo ya double. Nga na boulemi tokende na mbwa mobali na mwasi. Te. Omoni makasi eloko wana. Babato wana ti ozomona ntina bakompani ekomi keno avant batya yo na boulot, fo okendaka na bafespam. Bato bazobosana ke force ya banoko oyo evandaka na fespam. Ntango oyo bazoyaya yo trop, ozokoma Okomi na kaka Brazza? Non, donc ntango banoko bazosolola bango na fespam, bazokata bango mosisa ya fespam, bazotikalaka mbala moko po. Or ke na toala nkombo esengaka mpena mwa soki eza te, eza so systématique te. Ntango bango bazoboma déjà, okomi ka mbala moko pra. Ozomona te force ya banoko ezovide. Fo batika force wana mpo kota Nice, moni mboka wana. Ozala pédé te. Eh, noko nga na ni herbivore, suka na ni herbivore. Omoni avandi awa, ni herbivore. Oyo mosolo batv balangue na yo wana, oke na nsima ebelebele. Nabia banyama oyo baliaka matiti, babengaka bango banani? Ngam natuna baquestion. Dosolaka pale, bazongisi. Banyama oyo baliaka matiti, babengaka bango banani? Bongo banyama oyo baliaka misuni, siko bato oyo bakendaka kota bamercedes. On va finir avec toi, José de Londres. Est-ce que masolo ezali? Wana Benjamin Miyele, le grand herbivore na Kurudimba, ayebi. Esali plaisir mingi na garçon capable, Odilo Mampuya, moninga Henri Matoshima. Odilo Mampuya ya kati, ndeko ya Ime Mampuya, ndeko ya masa na biso ya Lacoste Muke Ntonga. Yo oyebi na Kurudimba, ntango tozozala no kuna, yoyebi ndenge nachauffaki bino na de ya Viking. Tokabwana yo, un dernier message pour aujourd'hui. Ouais, na minute ndenge toza mouvement eza na Lemba, tozotourne eloko nayelaki. Nabandaki déjà tournage na mikili, tojoue na basiatula, na balipati, na bablaise Ntsakala, na basiper, na bamaster mosusu, na bajanify. Donc naye kocontinue koto na tourne se mpe bapeti ya mouvement oyo, bapeti ya groupe Standard oyo natika awa. Donc bango tu na minute oyo baa na bar café, café Gia, oyo barépétaka chaque mercredi, vendredi. Puis naa na besoin ya bafille na bagarçon, na bapapa, na bamare. Donc na nsima nanga mo makambo ekozala ebele ebele. Naza Akotika bango so balopotana na bachaîne na biso. Te, na ngai baza koleka te. Ngai nakendaki, moni nasalaki effort, nayaka, nazweli bango chaîne na banazongaki. Donc nazongaka mpona bango, na yesu mpona bango. Donc susi ya boulot ndenge ezalaka na mengadi oyo, nakotikaka yango eleka inaperçu te. Donc nazozongaka mingimingi mpona buledoki. Donc yango nazoprofite napesa inserta na Mimi Elombosila, Mimi Elombosila na na deuxième porte ya Fikine wana. Donc nasepeli mpe na ndenge bacomédien tu bayambaki nga. Toorganisaki match contre Lingala Facile, totubaki bango 3D. Nazongisi biloko ya pauvre Bobutaka, atiaki deuxième bi ya Bobutaka. Babiloko wana ezalaka su te. Naniataki bango biloko ya mosika ya centre mpena, donc deux pieds ya Bobutaka mpena. Donc nta bato bagangi wu, match ekatani, toganiaki bango mpo balobaki trop. Donc merci yo ndenge oyambi ngai. Nakokobosana te Mimi, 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 yo oyebi place oza. Moya totanga nkombo ya te mpo ekopesa solo. Donc mpo bato tu matoi na bango kaka milai. Donc nakobosana te double, double, double Dior, double Dior, malgré nganze ezoluta, mais toza kaka. Vieux na nga honorable Timothée Timanga, vieux apesanga 30 kilo avant nakende mikili, 30 kilo, 30 kilo ya forme, forme ya matra banda te, vraie forme pena. Vieux akoti na politique, amoni keno petit na nga faut ozwa brassard ya forme lokola yo ozalaka sida, faut valoriser tenue. 30 kilo ya bablouson yango na baméchant wana na nga. Sikoyo na ye na 22 blouson oyo na kobeta na film wana. Après film oyo tokosala histoire ya King Kester Emeneya. D'accord, voilà, puisque tu parles de King Kester Emeneya, ça nous rappelle vraiment que, pour votre information, il faut vous rappeler que des grands artistes nous ont quittés en ce mois de novembre. Pépé Kallé, c'était aujourd'hui le 28 novembre, et un deuxième, c'est le 30 novembre. Tabu Ley, vous savez, Rochereau, le Seigneur Ley aussi nous a quittés un certain 30 novembre. Donc, la patrie reconnaissante encore à travers ces artistes musiciens, n'est-ce pas, mon ami Ndukulu Ndukuma, DJ Rissel. Merci à vous. Donc napesi mbote na vieux na nga okoma film na vieux na nga Titelevala Koko so mwa mpoto. Non, tovidaki na biso, mais soki napesi te, talaka moto aosonika bafere. Donc bato tu bazovaloriser langi la petit na nga Serge Noso. Tokutana tout à l'heure, comme ça okotaka na nuance nord mpe sentir yo. Donc voilà, on va on va na Vandam Dimitri. Voilà, Vandam. Nasala centre Telema Teles. S'il te plaît. Voilà, on va prendre un élément, le temps pour nous de continuer à recevoir nos invités ah, à travers cette émission. Pièce à théâtre. Te, biso ezalaka bongo. Soki oyambi venga biso, akoki kolemba ye, yo ozoloba ye. Place yo soloba ya suka, nga nalobi esili. Pardon. Ange, Ange na Braza aza vrai. Mais jamais lui il. Ah, ok. Eluka makambo, tikanga pasi, bikotakota okotisanga libulu. Zala tala respect, moto asakani na sentiment. Didi Kinoni Buba bilulalula, bombelanga vérité ke na se ya kwita masanga na luli suka bote na ntongo ya sokololongi abongani nde moloki ye moloki. Didi Maître Bob Yaya Boga London, ngolamu nanga o Didi Kinwani, l'amour na libanda bacharme pourkwana mina kati obongwani fito minere Yaya Boga. Mama tima batimbela ya Brigitte Taye Mbebe Kigoma Arulitana Papi Mulapwe Benjamin Luyele, ah. Neluka makambo ya kinde kobomanga, nakoma kobanga deception eleki.